Allô la Chine, allô la Chine. En tout cas, là c'est qui? Ndokande bato bazarabi suiva suiva boui. Bitula njombo ndokande bozalaka boui. Mama Balibolos, balibolos bozana pasi. Karina zo tumba bilanga. Bazamba nyonso eza kozika esika kolona bapondo esili Karina sa zikisi bitula njombo moninga azwi bokomi na zuwa boye mitema na bino eza kobonga te bitula njombo balibolosi nzoka nde bozalaka boye boza nde bitula njombo nga na kanisa ye balibolosi mibali nyonso bayakaka na balibolosi na bango nzoka nde boza bitula banzombo libolosi penza balibolosi nyonso baza bitula njombo okoyanganwa libolosi na balibolosi na yo tala nano soka mutu tala matoi loko eko etelemi loko ya lapin azozela bikedi ya masangu bino bosi bomona bikedi ya masangu masangu tango ekomaka makasi ekoma bikedi soka mutu motema mabe soka mutu motema na yo mbindo na misu na yo ekokanika na motema na ona misu na yo ezaka ndenge moko libolosi pe na misu na ye na mabele na ye na mbebo na ye ezaka ndenge moko bosala nanu karine mpe apesi bino devoir motema ekomi kaka paka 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 boyebai paka paka mitema na bino ezaka paka paka bosili sango ndenge mama Jackie Vegas babizu ebele mama Jackie papa Freddy Vegas nazoya kuna ye mama Freddy Vegas mama Freddy Vegas mama Jackie mama Freddy Vegas ezali mama Jackie na papa Freddy Vegas bakosisa yango bajambale bajambale mama Jackie ye moko baba jambalos bino eza bajambalos mobali wana jambalos wana ye miso ekomaka miso ekomaka rouge likolo ya jambalos yo mwana mobali depuis obanda carrière na yo miso ezalaka jambalos ka miso ekoma ekoma rouge lokola tondolo ya zamba franchement yo okende koloba okende koloba wana nde libala yo sikoyo ya yo jambalos jambalos yo siko libala na yo nana nga mona mukolo nini yo balaka mwasi na yo nana mona meme fiansai na yo jambalosi lakisa pe mwasi na yo te batie papa tigre batie pe jambalosi bo preferé nani jambalosi to papa tigre en tout cas batu yango bofingaka boye mpona nini ka mpona kolia mpona kosala nini vraiment po mutu lokola jambalosi otie ye oza meme mwana mosala papa Feli yo jambalosi yo oza vraiment domestique ya papa Feli vrai domestique okoza meme lavandier na ye ou chauffeur na ye ou babenga yango nini gardinage na ye yo okende olobaka papa Feli aza mobali moko azanga tina papa tigre bima mpe nao na tele oloba mpenza ti tala nano meme bajambalosi bakoma omanke o respect karine c'est vrai papa Feli limbisanga karine elimbisanga parce que de fois edepasaka nga baner meme jambalosi oyo osalisa ye opesapesa ye bambongo na yo karine tala nano bato olesa bango bato omelisa bango okundela bango babibembe na bango tala sikoyo ndenge yango
yango wana nga na komi siko kote ya mama na mama na koma méchante parce que a mona tellement bakou yango wana koma méchante c'est vraiment mana en tout cas na zo en vouloir te na sepela kana yo parce que lo baka vérité vérité ezalaka bien vérité blessaka mais et ça la passe mais au moins mutalobeli yo vérité abombeli makambuza na motema na ete mais ba misusu bazo linga yo baza makamu na sa motema na ome bazo bombe la yo. Me ba wana bazali vraiment neti bali bolos, net na ba jambalos, vraiment baza batu. Très dangereux, il faut que ça la katanso na bango. Yo jambalos, e bembe zanga ki mbongo. Karine mutabaki se li yo mbongo. Bon, moni siko. Moto ebembe na ye kufi azangi mbongo, Karina akundeli ye bembe, abakiseli mbongo, soki Karina abakisalaka mbongo te, ebembe wana ilinga ikunda mate, matanga pe ilinga salamate, ne ozaka ingra. Jambalos, yo za vrema ingra, vrema ya mukiri. Yo za vrema, obalobaka ingra ya bondoki, jambalos. Jambalos ozana kindoki. Misu na yo emona naka. Po misu amuteko ozala milinga boyete. Misu noka milinga. Misu noka mbonge mbonge. Paske mbonge mbonge na ya kindoki. Balesa yo. Siko linga ozala nini. Yo kendo kritike mbala muninga. Yo lakisa mbongo mwasi na yo. Mwasi na yo. Awa saratola. Sarato razoa ki mwasi na ozo yebe misyon wana sarato la sabola ki mwasi. Alinga sabola mwasi na yoti. Wala jambalos. Sarato la linga sambu sa mwasi na yo. Banga kino. Olo baki ya sarato la toza ba fami. Omoni. Bonjour ma fi sarato la. Ba bizu ebele siko zali soko landi emisyon. Ba bizu ya mea fashion de not officiel. Sarato la linga sabola mwasi na alobaki nga na oswa na jambalos ite. Na oswa na kana na kososolaka mwasi na yo. Yo musala na okako kaka kolobela ka Karine. Yo mwana mobali obundaka na baninga no mibali te. Ofingaka baninga mibali te. Ofingaka basi ndoki. Yo za vraiment sata. Batia yo ba milinga na misu po omona kaka basi ofinga kaka basi no banga ka mibali yo zana mwasi na ndako me yo linga ofinga Karine yo lo bali bala Karine ezangatina ya yo eza wapi lakisa pete lakisa total la di bala na yo mwasi na ona bana na yo lemsu bana no bala taka ba dodo baby dodo tata leke aleke a mama leke aleke a wanchanda nchanda Yo penza, Zala na omobali. Paske yo lingika kofinga bana basi. Otele me la Karine loko la na ebite soka kata parti anjoto na ona se. Na komprena ka fenomen wana te. Otele me la yi entre ta, tanga tinde lo ba wester obo ya kate. Me soko oza numero one one ya kofinga Karine. Siko mobali oyo zo finga ye. Ako kani na yo, me yo za mwana musala mobali wanati. Oza mwana musala tigre. Ako zo penzo kendo sala bilanga, kuna penda na nkutu. Metika bilobela, jambalos. Yo na li bolos bo sala ka asosasyo abandoki. Yo na li bolos bo sala ka basosasyo abandoki. Azo seka, nyanyanyanyanyanyanyan, lokola ba kombe kombe ba moni nyama sole, ezana se. Boza bondoki, boza nango. Bomoni siko bato ya bandoki. Na Kongo bato baza bandoki bazali. Ezali libolos, ezali jambalos, ezali mama o aza kuna na Grèce. Azo telenga loko la sata atumba mbeto na ye. Mama aza na Grèce depuis sata na tumba chansi na ye. Akoma kami telenga no. Po telma baza mi te mama be, baza kasu nesika kovanda te. Boza vema bandoki, boza vema ba satanik.
Bozo dénigrer moi na bato a mo bali sans que boye baye. Boza vraiment ba Satan na mona ba Satan me yabino eleki. Après bokene na ba église. Jambalos ozana bana basi. Oyo zo sala Karine oko futa. Bana wana ba ko futa. Ko kanisate parce que za internet o sala boye parce que ka po gagner vie na yo. Non. Ozo sala même temps masumu. Ozo détruire génération na yo. Ozo détruire famille ya yo. Mindele baloba ma petite famille c'est ezali moi si na yo bana na yo mobali na yo. Mais yo zo kaniso zo sala musala pole sa bana eza masumu zo sala. Ole sa ka bana na mbongo ya masumu. Yango ana okofuta ngo, okofuta. Voilà la Chine à tout à l'heure. Ciao, c'est Mère Fashion de Nantes officielle. Bye.